Ocomprendre? Mpo so omaîtrise eloko te, même temps toformaka bana ya baclub, faut lakisa mwana ke nde ozokende kobunda boye, tala prise, so obeti yango bien te, contre yango ezala boye. Alors moi, ntango aza koexécute prise ya mwa ke non, prise oyo basalaka yango boye, ocomprendre? Abomi te, eza erreur nde ye. To baseke na explication nde eyaki nango kaka. Maître Tomato, na explication, eza erreur peut-être ya baentraîneur oyo baentraînaki bango. Mpo katia so ozobunda na sentiment ya bato na miso ya bato, bamba ye, ye mpo ozobambi, beta ye, ye mpo ozobeti, bwaka ye, ye mpo ozobwaki, wana nde ozoboma kati. Yo omoni, tosenga na fédération, baligue, batente batemela vraiment bato bafongola baquartier quartier. Yo ozwi sirere, okomisa ye quartier, ozwi moto ya manyoko, okomisa ye quartier, ozwi soki kwado, okomisa ye quartier. So yo quartier wana, yo ofongoli quartier, azali kwado, alotie face à Maître Tomate, ata bino. Akozwa babo. Balobaka eza sacré, il faut balakisa yango. Moto azobunda na yo, moto balobi na lisolo, eza grande différence, mpo eza bitumba, eza bitumba oyo tobundaka, babeti oyo po omoi ndenge apanzaka nyama wana, oyebi? Nayebi te. Bete bute, moto apanzala moto, eza blague te. Nini shobanda? Sikoyo luka tovandi, yo ozoka susu na yango, aza susu na yango naokoma ti wana. Isa the king, Isa the king, mpe mutu na nga bachange gouverneur. Abeta. Nani yango gouverneur ni ya ville ya Kinshasa? Migolba abeti animal pembeni ya liwa, azwi ceinture animal. Donc nzinzi aza kosala fiere awa, akokufa na affaire ya mpaka na kwa nde balobaka. Nzinzi azosala lolendo, akokufa na affaire ya mpaka na kwa nde balobaka. Akufi na affaire ya gene ya mpaka te, ya gene mpaka na kwa, esilango ezala bongo, yakokufa na affaire ya mpaka lotoko. Ya lotoko lisusu te, verre ya gene mo bandomela. Babetaki champion wana. Abeta baspire soki combien de fois. Champion local, sota moto akuti aki obeta ye. De bino nyonso bomona Migol bondire lo te. Ata siko moto akobeta nde nayoki Migol bande champion de Kinshasa. Bomona Migol bondire lo te, po oyebi, oyebi bino nyonso soki batengi koma Migol, bafaçon bozoboya. Abeti nani? Abeti animal, abeti lion. Oh, c'est vrai. Animal lion. Babeti lion, babetaki donc yango mpe abungi bango na scène. Mais na rappelo ke le 11 oyo aza, aza na combat na Sosa. Niau. Lion. Niau. Oh. Bon, aza na combat ya Sosa, esi babetaki. Te, ate combat vedette lokola combat vedette. Président honoraire. Mais abetami na ye leba, akufi na affaire ya mpaka ya lotoko na coin. Ngai bongo kitoko, vera mpaka ya lotoko.